boye kaka brutal bakpai bakangie loko be ba okanga ka mosune bakanga ka soso ba gendo goboma bokangie lieze bokoka ki koya elieze ga moto azakoni moi sine ala kawa bana ne ba ala kawa mangeke batu musuba leka kuna rezo soso bato ba finga ka batu o kolabo moi so yena bana bakale tanse oyo batu to leta contre le peuple ngaka boma yana si bana elieze te Malgré ça, PC Gobi va trouver solution. Toko makuna bango moko bakena na violation à loi. Loi lobini motofa sa 48 heures. Bango ba bombi ndekwelieze 3 jours mobimba. Jeudi ba juillet ba ebisa kibiso ke moko lelo jeudi ba bikete ba kokata makambo na 12 heures. Loko ba moni ke mobilisation ya ki makasi l'état contre le peuple ki moté malikundu. Ngoika sanja bengi na nzela singa ebisi ba magistrat bino boko trenise moto wana pourquoi na li na besoin na mona esika pasi ale bala moko na tongo tongo na 5 ye wana bake babua ke kuna na makambo nyoso ya sali folio ya sali na kate FPI moto imposa loi ya 40% na kate FPI lokwa constater mbengele ate Loi wane lingi ni no loi constate mbenge la saki na FPI. Moto akodefa $300,000 au FPI apesho akredi. Yo ye ana droit azwa 40% na $300,000 yo zwi. Yo kozongi sa $300,000 wana avec intérêt. Esi angote akosala chantage na kombo na ye. Mama ya makamba lokuta monene kolanda bangote yo ebi bokonzo ndenge fonksionaka. Bango bana biloko mibalo efandi si bokonza kabila. Yali otobengi kanyaka na bo otobengi mensonge. Mosalo ya bango yango wana tolobi makambo son bango babi babi misa bespe. Katampoza, deuxième apos simo gimbango mama. Tangwe kumbaki nasonala ebi sakabiso alobike, ensemble national wana boko ta yango te. Tuchaka tembe, ba depite babi te toko kota kuna toko bunda na kati. Banda ba kota kuna na kati bitumbo bango bakenda, ata bitumba moko te babunda na avantage a pepe. Eni binoka message boko. Bino nyoso mikolo ezaka makambo ya Congo millennium. Congo, millennium, Tatiana Osango. Ba diaspora, nyostu, ba na Congo, ba na monde entier en fait. Nazo lancé bino message oyo. Bolanda émission oyo Congo Millennium. Bolanda émission oyo ezali ya sans polémique parce que Tatiana Osango yemei. Aza anti polémique aussi. Mote na maladie nyoso ya monde, ba internaute nyoso ya monde. Na sengi bino tu bolanda ka émission l'invité sur Congo Millennium. Avec Tatiana Osango, câble mère de la presse congolaise. C'est une émission qui parle de la culture, du sport, de la politique. Émission l'invité sur Congo Millennium. Congo Millennium, Congo Millennium. Bino bandeko balandi ya Congo Millennium et surtout penza bino bayo nyonso bolingaka émission l'invité toza wana penza. Lisusu moko mwalelo na mwana mboka Serge Kindomba pona kosumbiti nya makanisi na mai matali ndeko Eliezer arrestation na ekasi na moi mwalelo depuis ngonga ya 5h du matin otoka kite ndeko Eliezer asi akoma ki deja en prison centrale ya Makala yami bale tokosolola likambo ya koko nyangi elongo na papa Molière nembalemba na ngonga ya zwami wapi etoluka peto yeba mwana mboka Mike Mukebai azomo na nate akeye exil to azakaka na République démocratique du Congo kasi azali wapi mbote na mwana mboka Serge Kindomba mbote mama Tatiana mwana mboka Serge Kindomba ya yambo to lingito ebana no likambo moko parce que actualité ezali likambo ya Eliezer oyo azali pe mopanzi sango oyo penza alobelaka bayike bayo penza to pe bayo bazaka na mbongo te bazaka mingi na posa ya kolekana na emission to komi wapi to kite Eliezer azali na prison ezali solo yali ya kobomba te volonté ya l'état contre le peuple congolais kokisami. Pourquoi Tobi volonté à l'État contre le peuple? Volonté na bango na mission ya bango ya li. Kokanga moto nyonso o akoki ko babo solo. Moto nyonso oyo ba monique ya li micro ya petit peuple. Soki peuple a monique ya li na problème po bokunza kabile yo kaka problème ba kongolete. Peuple a koma lobite ba lobeli nanga ya li moto lokwa ndeko Eliezer o acha ko be micro na ndenge yo che. Po basani pepla loba pasi na ye pepla oba kazangi mai bokunza kabila komi sa kure koma lokwa mari de nuit ya kaero ya lingi akoyeko ya na 22 heures
akwe kwa na deze po kende na katre di matena nyoso wana pebla lika na zamu wa mobali wana. Mena ninyo ekome linde kwe lieze kwe sebiso pasi na mawa. Yali dosye na makambo etali diama, diama vale, diama oba teki, moto ateki yango. Toyebite soki l'état congolais a se retrouvé na kata diama. Loko atoli na bokonzo to benga ka l'état contre le peuple, non seulement l'état contre le peuple, et ali aussi l'état ali babaye les 40 voleurs. Moto akokanga moninga na bango nyonso na kate. Awa to yibino misolo l'état, moto akosala logo ate. Ndeko lieze na kata makambo bakangisi ndeko lieze. Yaki na libota moko yaki oyo tata na bango azwaki libanga motuya ya diama. Lelo na zoe bisoke diama wane se te kami na mikili ya poto na ba milione de dolar ameriken. Esu ki wana te mokolo diama akufi na kati ya makambango. Nani alia la tete ya batoba alubike kombo na ngo bango bimaki na kati ya makamba diama. Tuali na kombo ngo ika sanji. Tuali na kombo ya guverner ya sankuru. Mengo ika sanji lokwa ya alile tu puisan guverner. Ndenge mokona ndeko katumbi tango waka na katanga ole lwa koma donner de leçon na makambo talivi ya peuple congolais. Influence waka nango na katanga tika la jamais kosake ba congolais ba beneficier nango ndenge mona ngo ikasanji. Abiki après katumbi yaki ngai. Nga moto nalingaka kabila kuleka moto nyoso. Ata bato wana bakufi na makambo ya diama moto akosanga eloko ate. Libota ya moto wana ba ekolelela ndeko lieze bwa bi papa shunga ngai voa na ngai yokana. Mobali nanga kufi po na makambo ya diamo epi diama ngo tozo beneficier na ngote. Kwa yake soki bae wana ndeko kabila bolingwa Kongo kwe kokanga e ube molimo mosanto kwe ko simba ya bitete. Tika na zwa solution mamo ifo ba retabli ye na batwa na ili bota oyo. Na moto akufite. Justice a Kongo epi si makambo ya diama mo Kongo elobi biso bende kwe lieze bete noire le plus faible. Ndenge ni yoko weko kendoko simba moto bazo benga lelu entre e ne se mange jamais. Yoko ndeko bimise ena mpwasa. Kwa ikasa njalobi na kulakisao. Na kulakisao kenga na mobali ya solo. Ke justice Kongo na nango na poso yangaye. O na lubaka yango justice saka. Soki na kani moto na maboko anga kwa weko longwa jamais. Loko akana ke liyezeka wabike volonto ya yengo ikasa njina justice Kongo. Ifo batinda moto wana nesika pasi. Mame loko ya pasi na mawane. Totambo li tango ndekwe liyezeka haki kuna na parke. Kuna na palais de la justice. Tolongwa na tuwe kino na biwa peze. Wali limero en na makambo itali justice na Kongo. Toye pa na eko solo lanaye. Nga tango tobimaki na wabaki ni. Batoyo ndenge na ebi motuana na lubaki atabo lingwa Kongwe kangaye. Ubya molimo mosanto ya te akaba. Tuwe simba yendenge ya mesanko te abato na Bible. Nebite soki Biblia yango asali akangwa solo to nini to bayaka kaba te bandime me bango moko makambo Biblia lobi basaka kangote peze rabite jisi se kosa musana do yebise kome bakoko ya okanga moto moto bo pese mandada menete boyeka kapital bakpa bakangi loko be ba okanga ka musunya bakanga ka soso ba gendo goboma bukangi elieze bokoka ki koya elieze ga moto azakoni. Mwa sine ya lakawa, bana ne ba lakawa, mangeke batu msuba leka kuna rezo sosyo, batu ba finga ka batu. Oo kolabo, mwa so ya ena bana baka letranze, oyu batu tiyo leta kontre le peple nga kia bume ya nani. Si bana elieze te, marge sa pese robi bako tuve solution. Toko makuna bango moko bakena na violation ya lwa. Lwa elobini moto fwa sa 48 te. Bango ba, babombi ndekwe elieze 3 jours mobimba. Jedi bazuiye baebisa kibiso ke mokwa lelo jedi babike te bako kata makambo na 12 lokwa ba monike mobilisation ya ki makasi l'etat contre le peuple ki mote malikundu ngo ikasa nza bengi na nzela singa ebisi ba majisa bino boko trenise moto ana pourquoi na li na besoin na mona esika pasi ale bala moko na tongo tongo na 5 ye wana bake babua ke kuna na boloko. Bache siga pasi na makala. Asali nini? Biso tukanisa kiboko zonga na nzela dosi ya makambo itali libanga diama. Diama wana misolo bateki yango nani wateki diama. Misolo wana koka kiko sunga Kongo. Banzelo kabila tiki yango mabulu mabulu bafulu ya na kinchaso esa misolo patonaza kabila. Misolo wana koka kiko ede ata kuevakue bapubelu wana. Lokwa leta kontre le peple kongole na nzela bokipa via peple itali bangote.
motema likundu na bango ya nini koluka kokanga moto nyoso monoko balingite bayo ka moto akweko bundela peuple moto azana bolingwa Kongo fo basani tokanga monoko balingike bokipa basani baboma basa ndenge ba mesana yango moni biso to bisi bango mama tatiana ndenge baka na babota mbula ndenge pe bakotika biso bo bakutaka biso a deja dola ta sapato tango baye baye kolatela sosira na mboko Kongo Kongo epesi bango nyoso kino lelo bakoma kokota supermarché za grâce à ba Kongole. Il faut ba la reconnaissance ndenge tondima ki bango eliezer ande lokwa mabase bango te mais ya pasi ya lini ni mama ko mwana makambo ana nyoso l'état contre le peuple a suki wana te ajui kafumba ya biso ya bango a transco atinde yango kende ko boma bana eliezer ba tutaye tango bakange eliezer ba intimider ndenge ba mesana yo kosenga pardon te eliezer kabina kosenga pardon te na kokufa po na mboko Kongo bobo manga boku kanga kanga jamais monoko yangai bango boki mote mali kundu nde bakana ngo babite chia ya ngala kisabiso ni ya na bolingwa Kongo ko lika tshisekete ye nani babosani ke lieze gali na ekole ya le guide otolobi aza 3e 3 fois plus que Mandela 2e héros national tshisekete wa mulumba tango ba moni ba recite ko sengisa lieze pardon po amikita bango balinga moto akoma faible oko malembe lo monitong bakanga ka moto no bakala garisha linet fumé pauvre en politique chibala lokwa yaka lokwa bambiso andakala wana mike mike tango bakange ba moni chibala ya sengi bango pardon abite boli mbisanga nyoso bokunza kabile go bango na kosaba bia bakanisa ki belieze ka lokwa chibala bakanisa ke lieze ka lokwa moto ayaka kpakola alumbala babitika to sengi se pardon ba moni ke basengi se pardon tale Transco kende kuna bano ya yebazo kananzelale Transco ye ta atuti bango yo mona wapi na mboko bwa justice ali bo Transco moto tuti moto geleze mwano ya ye abukani loboko mosusu azui shock bali ne sika pass boko kanga moto geleze na Transco me bino bokangi obe moto geleze Transco ngo botiga ngo kende moto zozo asazi ya bana eleze na hopital obe ye moko tato ya bango na mamo ya bango Nesika paso elieze gali obino boche na volonto ya bino. Me ye lusu ifa sokipe na bano ya ye oyo bino bobuki bango loboko na nzela Transco na nko. Yango moni mama Tatiana tango na lobaka leta contre le peuple congolais. Tala misala na ye yangwana. Suso ya bango ya linini. Ba moni ke elieze sur le plan moral ali makasi. Ifo koluka oko mise na suka. Ifo konyo kolende ba nyoko la soda ya peuple congolais Frank Diongo. Il faut que koti saye kobeti se mutu na mi ndenge ba febli archbishop Coutinho Fernando balobi photo en cheveux au kamote ma passe sika ali asa ta crise yango moni ya ne sika passe a ju nouvelle ke bano aye ba sala accident et souki wana tena bana bana pe bazo nouvelle ne sika bazo bali na hôpital ba yo ka ke tato ya bango ba memie na makala na yebito l'état ndenge nini L'état kwe kosanga mawale kwa l'état congolais non na mona te koma bato bakwe koyina moto boye mote mali kundo boali nango na peplo ya bino moko lokwa kabila lingi ke biso tuto kufa to ebite soka kotika na banani ya kozere na mboko akotika koyoka pe mwa na mboka Serge Kindomba ke nde ko lieseur selon ba source otozana yango ezaki nde infraction to ka te likambo ya diamant mais arrivé na CPRK prison centrale ya Makala to ki te ba infraction e komi bo misato likamboni Ah, woki bango, ba moni ke mokili mobimbe telemeli bango na makamba diama. Baliye na loi ya bango baka nango alokuta ki moibi, outrage au chef de l'état. Soko yebisi bango ke na mboko. Kongo ekufi sulo patronage ya Kabila, yebisanga tofinge na nini. Yo yebite awa wayagi na deze moko na kombo ya Constantin Mbengele. Makambo nyoso ya sali folio ya sali na kati FPI. Moto ya imposa loi ya 40% na kati FPI lokwa Constantin Mbengele ate. Loi wane lingi nini o loi o constatem benge la saki na FPI. Moto wako defa $300,000 o FPI apesho a kredi. Yo ye na droit azwa 40% na $300,000 o yo zwi. Yo kozongi sa $300,000 wana avec intérêt. Woki moto model wana. Tango wa longwe o yebi lo lengwe wa longwa kama sase beta maka na Kinshasa na ville. Misolo abato aba nyongo biso dokanisa kake bako kanga moto model wana. Tuweba kake Kabila kula kisa mokili mobimba. Kena mboko justice zaka. Tomo na moto wana bakangiete. Mageke masase beta magi atika azame koza lentepele. Shima mwa mikolo asangisi batuwa na libanda ya fikini.
Po na kola kisa batoge ya ali kabili se monene. Tala banderol na oya ye. Foto a kabila na foto ya ye. Alinga bisa biso message ni na banderol. Nyoso ya saka na FPI ya ka obe sulo patonaza kabila. Bo konza kabila moto proteza kae. Moto akosala ye loko ate. Yango moni bango ba moni ke mokimo bimbeche misu na makambadi ya malokwa bango ba li leto to benga kalelu entre e ne se manje jamais. Moyibi awa na bokonjo ba koiko kangaite ale tika to nyo kwa mwa mobalo lokwa ali feble. To la tisae li babe to bakete afinga ki kabila. Afingi kabila wapi. Likambo bino boningi bobo mbela. Afingi wapi botori to ya salu traze ba nani. Yo yebiteke koko nyenge. Kombo ne ebima na rapport parlementaire kuna na asamble na sunae kakwa misola ya FPI. Yo yebiteke koko nyenge motate ki yase. Mama, ninyo ya mabeo to sali. Koko nyenge na kombo kabila lobi ke kabila lobi na kopesa ba depite terrain. Mina kwa boye ango abiete ya makambo ite biso atena asamble na sunae. Biso kanisa ki lokwa bato ba yela biso lo wana utwa chef de l'etat ba kweko ba te yo koko nyangi. O wano sali wana ba depita bo soto ya soni. O ba okisi biso ba kongole na mawa. Na soni ya koza fie ya kozo ba ketwa kan asamble nasyonal. Yo kobe tatolo na asamble no lobi ke ba se mousa malam. Po andi wano lokwa moto aza misama bebo kendo bisa biso ansamble ansamble. Ba pesa bango bandako. Bato akokanga si bango na bato baosaka utrash bazo tambwaka na komba kabila makamba lokuta bango bokokanga bango te kaka mwa mobalo abundela capable misho ya bango ya lini il faut kokanga e monoko moto to abundela kabila bato bokonzo bana liste na bango bato a molilo to benga service en renseignement lokaso ya bango ya like moto nyonso fe ko limine ye soki ba rate ko boma biso ndenge ba boma ki ndeko rosi ba lingi ba banda kokanga biso monoko to bakaisu te bosolo. Bosolo e foto sani to bomba yango. Yango komwa basa ni basa montage ba fandi balali balamuki bake ko bimisa somo kwa lokuta. Oui, yango pe ezali parmi ba makambo to yokaki mwana mboka science ki ndomba ke ndeko Eliezer somo ko bozo tambo na ba réseaux sociaux te ye azali ko senga te gouverneur Ngoika Sandia pe sa e $20,000 sinon soki a pesi yango te akosala chantage na kombo na ye. Mama ya makamba lokuta monene kolanda bango te yo ebi bokonzo ndenge fonctionnaka. Bango bana biloko mibalo efandisi bokonza kabila yali otobengi kanyaka na bo otobengi masonge. Mosalo ya bango yango wana tolobi makambo son bango babi babi misabespe. Bato ba specialiste na domaine wana bala kisabiso son wana voa Eliezer ya wana tena kati. Lokuta na lokuto bango basali montage bango batripote. Boba lukaba sali imanza ndeko leze. Tango bango bako babongo. Yo eba katege ngoika sanje mogo kabila boto la gaidi yama. Banano babunde la kaidi. Si obe bapanzi sango. O lelongo eka sanja komi kontre bango. O lelongo eka sanja sangani ensemble na leta kontre le peple kongole. Metu yebisye. Kata la simazonga. Ali moto. Aye bato waka na moto moko wana tango mobutu. Baka bale tout puissant. Me lelo mobutu akate bato wana baka lelo libanda ya Kongo. Nyo soto ekole kakapo, nyo soto na mokili ali obe otobengi vanite de vanite. Moto wako tika aga obe e ali obe nza komba. O ya kosa alilopo amoni, alile tout puissant gouverneur. Ache tato ya bano ya ye nesika pasi. Me bano ya ye tamususu. Mokumi mutu kawana ti ya transuwa kiko bobo la ebongo. E ya kipo bana bazo kanisaka. Tato ya biso azane nesika pasi. Tato ya biso amesana kiko pesa biso ba promesse, ba espoir. Soki na moni tatua nga nkuraza kabango na ebite. Eske peze resiko ya ali hata na mawate. Boche mwa mobalu wane Eliezer nesika pasi. Mebano ayepe bana kondisyo pasi. Ba hata na droite. Ya koluka koso wana tata mbango bosuku wana teboe na montage mama. Makambo ezo sirkile na ba media en ligne o na ba réseaux sociaux. O bazo luka basa montage. Bato basa ko opposition ba kombata gabiso na ba media li na fandi na ekuna ko komaka tongo midi pokwa ba kolabo miibi baliaka kanyaka bango bato basema kambwana na kata so wana voa Eliezer ya na te nyoso wana e obe lokuta na lokuta biso do biso ki bango ba bakabongo si biso do bi ba kombato ba bundaka so netibuke tu premier ali moto ya bundaka solo po na peuple we komeli biso azola la te ayebi ke bato ba ba representant na ngai awa na Kongo. Ndenge moko biso tebike boketwa yambo ali representant na biso kuna na étranger. Aye moko te bali na bandeko don pambu ba senateur Tshisekedi bali ebele
ba commandant iso bato ba bunda ko to bengi bango ba défenseur ya peuple lolo to ko za affaire to bike to na ba ambassadeur na biso ba libanda ndenge moko pe bango ba bike ba ambassadeur na bango musu ba ndeko na bango ba dia na kata mabele donc o zwi ndeko leze ya lokwe zwi biso mais ya pas si ali tango na komo moto a obe azali bitumbo abunda ka changement afani na réseaux sociaux pa komaka afingaka ezwiye a poussa alekisi bobite wano ali moto lokuta na ebisi mokilibo ebango ke son wana e ali montage pigrema to sengi na bespe babima ba ebisa biso soki son wana ya lok so eza solo biso to bike lokuta ye leze ka okendo negocier na ngoika sans na mama misolo likamne ye ngoika sans jaka misolo ye moko si moto abongise ezalini boko za kabila moto bongise bande ko ande ko nduko ande ko katumbi to kaka ke katumbi aka omda fe mayeko koma le tout puissant multimillionnaire tango akomi gouverneur ya katanga ndenge moko ngo ikasanji misolo ya ba fonctionnaire na ba militaire na ba policier yango moto seni ne komi se moto mbongo lolendo ya ko ikosala ba vilo ya komi nango ya linini dans le dos de Congolais le moto modèle wana ya yango moni to ebise lokwa lugi bitumba bitumbo to ko kende nango tina suka bitumbo toko kende nango tina suka parce que to ebike yali na ba maboko ya batu o esai nini o ekoti na kati ya sima o ekoti na dosho ya makambeleze yali moika sanjie mokote me yali na batu ebele bana sima makambo o ba profiter basani balobi teto suki za moto soki to kangie toko kanga kape ba misusu ba ko kanga munoko me to bisi bango jamais biso enseignement to joa pembeni ya moto to beza 3 fois plus que Nelson Mandela deuxième héros national Tshisekedi wa Mulumba. Oh, tozo benge prophète politique à temps présent. Pourquoi tobi Tshisekedi wa Mulumba, prophète politique à temps présent? Deuxième après Simon Gimbangu mama. Tangwe kumbaki national a ebisaka biso alobike. Assemblée nationale wana bokota yango te. To chaka tembe. Ba député bobi te toko kota kuna toko bunda na kati. Ba anda ba kota kuna na kati bitumbo bango bakenda. Ata bitumba moko te ba bunda na avantage a peuple. Bitumba nyoso babunda ya gobe na avantage abukunza kabila. Misusu kutu bitumbe silite, loko andeko basili, ye wane se akatisa kuna bukunza kabila ezwaye. Zerme kambinga kutu traizwe ze loko za liye na natiwo ya ye. Ye wana deza bazwaye. Yango moni to bengi ba depite wana nyoso minoko na bango akan opposition. Me mabumu na bango loko etika likuna na kata pale di peple to ebisi bango. Kabila mande se sila na 2016. Binope mande se sila 2016. Woki yango. Ndenge baba kanali kota li falanse la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ba la ki sabiso ke ba exemple. Ba bi manaka d'ensemble ndenge mo mobalo Martin Fayulu abimi. O tozo benge le lo gardien du temple opposition. Tango Félix Tshisekedi aboyaka yango. Tango Jean Dio Mindonga la boyaka yango. Abina kokota ensemble wana te akabila. Moto le lo koma donner des leçons o alaka avocat. Ya femme de nuit akangise Jean Dio Mindonga. Francis Kalom. A kwe kope sabiso explication. Me batwana babo yango na sima na bango pe tomoni troisième moto aye na komba Martin Fayulu. Aye liye loko tozo ankuwaje yango. Tolobi a reconnaître que Kabila a fait mandat. Depuis to kota na bitumbo to bunda kato gane ate obe Kabila muda bua ganyaka. Yango tolobi mama mikole kwea to kwea na ba liste ya ba deputy wana nyoso. To kota nga ka bango moko moko na kombo na television poto pousse bango ba demissionne. Ensemble wana moto ali na mandat peuple ate soki bazo continuer ce que minoko na bango nde moto ali na opposition mabumo ya bango ya ndenge mona bato bazo salela ka bokonza Kabila ya kolia intérêt peuple bakipaka te mama yango moni na ona koikoloba pona conclure na dossier ndekweleze nesika ali yeba yango ke justice ko samo sana. Merci beaucoup mwana mboka science kindomba to le kasika penza na motuna ya biso penza ya mibale rapidement likambo ya DG ya Molière Television papa Nembale Mbao to benga kae na kombo ya papa Molière to ko kakate ye azali kuna na Chine na Chine yango akimiko konyangi to boni motuno tuni yo moko bipese ya no moto akimisie kombo na konyangi a watango kokonyanga ina makambo tere oyo abike te ifona te katero na pesa yango ba tona obenga ba ndakala ba oba kisimboko soni ba ba sali bo soto lokwa ensemble wana ya kate na gasui batuninga eske to akapena parlement na katana courage za ko bango po okoba nini nini wa malongo bango basaka kuna na intérêt peuple ba fandi wana pona ba intérêt mabumo ya bango lokwa ye Lembalemba telemelaki kokonyangi kokonyanga bina kusala wa makambo ngwe kasanja kana kasande kweleze na kolakisa yo ke sisi samboko biso to manipulaka yango
ndenge yoko eko simba telekomando ya yopo zape, ndenge bango ba manipilaka te justice amboko. Soka lobi ale kangelanga ni moto, bako kange yango muni tata wana muni mweta wabi, bilia kinga bikoki, nga komi deza tata mokolo, na santo yanga soko tindinga kuna boloko. Ulingi nasa krizi na kende libela, po yo melelanga sampani anasema bita tetiga bimana ya kende mboka. Yangwana problemu ya ya anango yangwana mama. Donc na bayi diaspora nyonso bazo anda biso ba retenir que vraiment papa Molière aza na exil. Na gweko ba yangwana webi ke moto ananga ko ba makamne mingi tenga lobe ba makamba bato ba bundela ka peuple. Lina tata wana na yebaka yango te mena lobi po ali makambo kweli an état congolais. Makambo bande ko defendre eginzela bo solo ke ba député wana nyonso ba na assemblée na oba na opposition no ba oba na majorité moko te zo megitazo ndako po banda ba badi ba ne lokote ba sali po na vie a peuple congolais na wana na point wana na gi d'accord na ye meno e komele to ko ebisa bango abimili banda po na kobanga kokonya ngalo lukisa ye. Mwana mboka Serge Kindomba, une question encore koluka koyeba mwana mboka Mike Mukeba il porté disparu tozo e baté azali wapi. Mama motuno otuni yango ya likesho bazo tuna kabiso ndeko Mukebayi ali na mboka oya ye Kongo onga benga ka general na front ya bitumba bitumbo ya bundaka na kana respect nango ya makasi me komelie ali l'état contre le peuple na ba systeme oya ye nango akoluka kokanga moto nyoso monoko alobi akokanga biso monoko mijo bango bazu yango wana kuna na biro ya bango ya molili ya service à renseignement o bafanda ka babitete bato bazo déranger biso na minute il faut do bandokanga bango monoko il faut ko kota bango boloko soko koti bango boloko te faut ko boma bango soko resi ko boma bango te il faut ko sani ko sa bano ya emabe ndeko Mukebe ali mazaya ko batam o l'état contre le peuple na ba convocation ya bango ya lokuta ndenge ba mesana na violation ya droit de l'homme na mboko mokolo makambo ekwela kande ko Eliezer lendi Tuala kane kuna na grande sasa. Toko makuna tofandi de 10h-17h ba wakanga Mukebayi. Ta azo saka batu kuna. Tozo zabwe bisabiso likamunino bakangele lieze. Tito yeko zofrita makambango ikasa ni moto anasima. Tomo nobe na 18h-15 ba iba kanga. Wote yope wakana dosia. Ndeko. Yango dosia ngo ndako nga afanda kabo ebi. Na lekaka na teve dezane konvokasyo ya katebo nilibo kanganga gobe siko nali. Ba telemeli bango toluka toye ba moto azana sima azoye banate. Do lingi ko lakisa ke l'état contre le peuple congolais. Moto nyonso ya koki ko reverser via bokipa misho ba yaki ya wakosa na mboko yo. E komi opesa bango motema mabeba wabitete fo babo mabiso. Ifo ko boma bato wana ndenge to boma ki Rossi, ndenge to boma ki Therese Kapangala. Ifo pe to boma bato wana model wana. Yango moni misho ya bango. Balingi baki misandeko Mukebayi ma lobi akoki mamboko te ali na mboko soki bako bomaye babo melai awa na kati ya Congo ifa futa priyo ya makila awa soki bako kangai bakanga yango tobisi bango tozoza moto aza nsima makamba Mukebayi moto asali ke Mukebayi abimana ndako ya kotindela ke bato service a molile service a renseignement tolingi tomo na convocation ya ebonga kokende ko se presenter liboso abasusu aye balikambango ya nini. Bokani mwana bato. Bokani tata ya bato ana bano ya ye na mwaso ya ye fwa bokola. Bato bapomoni mboko na nzela kanyaka. Bato balie misola leta bino wakanga abangote. Bwaka kukangobe ba mingongo peti peple ya kelobi tete. Bino mwe bolobe la kabiso. Elikyo ya biso ezepa ya bino. Ale bino bolobi tokukanga bino monoko. Tuwebisi bango tokolembate. Eloko na sepela ki mama. Tango nga mwona kinde kweleze nande ko Daniel Safu. Eliezer ebisi biso eloko moko abi marge nyonso eyeli ngai. Kuna na palais de la justice. Abibi tumbo na kotika yango te. Nga sepela kina sa mutema na lobi. Voilà mwana afanda na nkoyi. Abanga ka jamais makelela balion. Loko afanda ka pembene kumba kitisekedi. Ana aden wana ana virus wana. Kumba wana toku kontinye yango tina shuka. Bolinga ki demokrasi na mboko. Demokrasi koki kotambo la te sans liberté d'expression. Sans liberté ya presse. Il faut qu'on permette, ce qui est le cas, c'est que critique. Malon, on a sommé à l'État. Bayebani, pourquoi pas, parce que c'est maman, yo est bien noté. Tolobela Gabango, pourquoi pas, parce que c'est fonction. Ce qui est en fonction à l'État, ce qui peut appeler ça, c'est que le mandat est de mettre Tolobela Gabango.
Soki to lobelaka bango ya li po peuple apesaki bango mandat biso to na droit ko critiquer bango et puis to fingaka bango te to critiquer kande bango bati kande ko mukeba ya sa musana ye Congo ya na besoin na ye mingongo ya bundelaka 80 millions de Congolais ya bundelaka bana besoin ba continuer ko kaima. Moi, je suis Serge Kindomba, émission à Bissot l'invité. Jamais, tu as aussi, c'est un gros sans pour autant, tu as chuté dans le Cambo et le gouvernement coréen et lobby, tu es Bango Penza, Bazali, intéressé, tu es Bango Penza, tu as rejeté le Cambo et la machine à voter. Parce que pour la Bango, machine à voter, et je suis en Bango, quand la Bango, tu es moi, Bango, Ezali, tu es machine à voter, Ezali, tu es machine, Ezali, tu es le Maïpa, tu es Bissot Moko, tu es Congolais, le Cambo, tu es Ezali, Bosolo. Mama yali bosolo monene yali kopo kamikazi ya nanga. Ona obenga mikolo fetise. Mokili mobimbe moni machine wana vole mabe ya moni yango malamu. Misio kabila pesa ke yango wana. Abimo tokosalo eloko ate kubanga batu wana te nyoso bagoba ya pamba. Deja azwi decision na wabaki o ngana lobi yango wane kusama. Yango moni nanga tabiso dolobi ndenge nini malobo ya biso nanga wabaka ya nefete. Mabiso beto bisi nanga ketoko lemba ete. Toko continue bitumba na makambo nanga zoluka. Lokwa ya lingaki, bokonza kabile komise le tout puissant miti milionaire. Ndenga mona Moïse Katumbi abongeli na mbongo ya Congo. Ndenga moni kengo ikasa nja bongeli na mbongo ya Congo. Leo binga ipe na ye misolo bino bokopesa ka gouvernement congolais kopesa ka seni ya ngwana nga na kuvua makana ngo. Nanga wana alina ni tango tolobike nanga ali kamikazi. Tale lungya nanga meme biogomo agenda ngali kamikazi monene. Abandi wapi? Aya lobike mapona mekozate ye nanga mwasesa mapona mete ye moko so ya sanse a lobi assis enrollement gasse comme ça bopese ni 554 jours to bane ko benga pecho 554 a suki wana ta lobi soka 654 jours il faut bopese so sani asa l'enrollement ba diaspora na nyo so wana même makambo ya la kaki ya kasa ya ba diaspora tiki yango ni kia le ya ye nanga wele limbangu mbangu abosa ni mema kama 554 jours ye wana ke obimisa lokasa o mapona mekozana 2018 Asuki wana te ake isusu ye wana ye o machine vole yango monga lobaka nanga na loboko kabila lokwa lindanda kabila zo beta ka tongo midi poka soka bete na rythme ya rumba a changer mikolo kabila bete na rythme reggae kabila bete na rythme reggae abimisu so yo zo mona zo bimisa elingo la kisake makambo nanga zo sala yanga zo beye biso deja to baki to kokenda ka mapona miteta nanga ali parce que ata bolongoli nanga Soki bolongoli nanga tondimi. Machine a volé na nanga etega la kabila. Oki yango réponse yango wana. Ozui nanga, ozui machine etega la kabila réponse nanga. De lingi kola kisa nanga c'est l'accomplissement ya volonté à Monsieur Kabila. Volonté à Monsieur Kabila nini? Kosa li sélection to bengi Congo likolo a tonu essence. Moto pela. Comme ça ba Congolais nyonso ba kufa po bango ba mela masango bango ba mesana komela yango moni biso to baki to kokende mapona mite tant que nanga ali président ya seni problème ali problème ba machine te me biso to bi problème ali nanga moto ali problème yena ba ni ete bali crédible te yango moni biso déjà to biso ki to ke élection ba sengeze ou bien nanga ali e aloko abokeyi mapona mi Bondimi ke Kabila la président Seni Kabila emo choix ya candidat d'office déjà boye bake Kabila Seni ni a gagné maponami na majorité ya ye ya bibamba. Merci beaucoup mwana mboka Serge Kindomba et surtout merci Penza na baiki o bay bozali ko landa biso émission a biso l'invité Penza na wana de Penza to komi na suka kasi soke zaiki na message moko boko ki ko lancer na bay diaspora par rapport ya combat parce que azo mwana lokwa neti est-ce que bino pe na ba koma ya bino boko mi Penza ko banga te parce que comme soko obimisi moto bakati obimisi moto bakati yo zali ko banga te na message na o Penza ya suka pona émission alelo. Ah, motuno otuni ali ya monene, ekomi ya oche moto bakokata. Mebiso pe tobi tokubanga bokonza kabila, tepo biso to ali fonde na bansenyema ya le grand maître Tshisekedi wa Mulumba. Oto kiko lembango jame, tozo kontinye bitumba. Mena kende ki awa na media Saint Paul awa na Kinshasa po na makambo vwazi na nga na solola na bango. Na gina bezwe na tigango kuna po bateke langa yango. Ba ebi singa ke batu wa bokonzo ba ya kia wana nzela ya servisa batu wa kalefu mutombo wa ane. Ba wabike lokaso ya nga iwana ba meka kuteka yango kunate. O na lobike kia modi la Republic Democratic di Congo.
c'est Dieu lui-même ou l'État contre le peuple congolais. Yangwana obaki ataba boina tekango kuna nanda konga afanda kana kutekango moto nyonso azana numéro nanga soka na besoin lokasana akubenga ngo et puis na pesi mbote na président Joli Mutshipule Mutships na oya sala kipo na lokasa wana eko ma réalité il est loyo na Afrique du Sud komi na mezi ya 6000 livres déjà au baseni au babimisi pona nini eya Kinshasa pona banda kusana niko teka ngo jura batem nango ka mingi te mais l'état contre le peuple déjà le kikuna lobitete biloko amwa mobali wana eya wate titre livre wana baby singa gezo pesa bato bokonjo kanda na obie ko pesa bango kanda nini ngana obiklie soki problème a Congo aki satané si sata libera mboko na nzela lo sambo ba kongole ba sambelaka mais problème a Congo soki ali nzambe te se gali l'état contre le peuple congolais to fingi moto na kata lokasa ona te hein o amiyebi ayebi moto moko ebisenge goza nzambe mutaloki Congo ye pa goza na raison na ndenge ni bino bozwa ngoka na anglo abino a l'état contre le peuple congolais ona ki na ngwa mode la fe yango na merci na yo moko mama Tatiana. Et puis na bato nyonso balandinga bazuli bakwa kolandanga sans oublier ndeko yanga boketwa yambo moko ya basoda moko ya basenero o bandima bitumba ona moni sans engagement na na makamba ndeko lieze modela koteli yango mwa mobali wana en tout cas nzamba zongisele ya mingi ona ko ekoloba yango wana. Merci beaucoup mwana mboka Serge Kindomba penza na maloba na ndeto tieli tono po na émission ya biso ya mokolo ya lelo. Merci beaucoup na le number 1 ye moto ya yambo vraiment ya Congo Millennium, c'est-à-dire mon boss Ricky Dibendi papa na Jason Bobby Jason mwana mokonzi ya kota jamais boloko nzala pe jamais kota na ndawa mokonzi Congo Millennium jamais kota nzala po papa Ricky Dibendi mon boss et bon maman Nguli azawapi maman Jolie Dibendi c'est-à-dire la pomme verte posa maman ya solo yango to bengi onguli et joyeux anniversaire na ba nyonso bazayi ko sepe amoko na bango ya mbota malelo Cécile Osango motema ya Serge Katembo ona otetela ke mafumbe mbota maelamu e mbota maelamu a Glody Mutombo mbota maelamu a Miroir Kamango et pourquoi pas aussi na remercier pe King George le sultan de Dublin. Merci beaucoup à toi de gueule mavinga le roi motema ya la reine Agnès ona otetela ke mafumbe et pourquoi pas aussi remercier Eric Lusandu le noble sadi maboko banque motomoro bien et merci à Ricky Nemia la combat toujours yo yebi Willy de Bundes motoali solo hein moto vraiment loboko esali sarabaka tarangote Eli Mananga mokondi ya kidubu ya kitubu hein yo yebi kara et paix à ton âme Marie Zosango ma grande sœur chérie. Ah, tu me manques vraiment, ma grande sœur. Et des Samou, moi, si qui toque, des Saloumou et Irène Baello. Pourquoi pas aussi à Madame Madoule Lili, Moté Mapenza, ya Ye Moro. Hein? Vraiment, Tolingi Bino Mingi. Et merci beaucoup à tout le monde de nous avoir suivis. Boza tellement ebele, tellement ebele. Boza que Tatiana Pe, Alingara Bino Mingi, ya Lolita Wakubo. Continuez toujours que s'abonner na Congo Millennium. Naomi Mouboua, la joyeuse anniversaire à la grande fille. Namoni Bena Lolenge, à Koli Mirai, au sang, au Madine. Hein? Madine, États-Unis. Maman na Sarah, Mireille Osango depuis États-Unis, je t'aime beaucoup. Vie os Osango Bobby Pena, Yonde Masolo, champion à ma gauche éternel champion. Depuis Judo et Banda, Bazo Luka ba champion, Bazo Monanati, pour Yonde Masolo. Merci encore une fois, c'est lui qu'on appelle Maître Baz Badi Banga. L'ami vraiment un champion à ma gauche au sango. Merci Nabino Nyons. Encore une fois, merci à mon boss, le number one Ricky Dibendi, papa na Jason. Bobiso Tatiana, le lot vraiment visibilité belé na niveau international pour yonde mouto facilité. Bobi yonde le facilitateur. Yama Solo, merci beaucoup le boss Ricky Dibendi, y a pas de Orayo Moro, numéro 1 y a Congo Millennium, yondo fula yondo zo sala, biso poto zala. Merci à toi Jordad Kambala pour na montage et ma tondi mingi, na mwana mboka jires mwanda bi lili et lenda poyo zali. Merci encore une fois à celui qu'on appelle le Brésilien Mawete, c'est-à-dire yonde vraiment yoye bikara ma solo, le Brésilien Mawete, yoye bikara le big manager, ya pasi osango ya baleki, ani osango, je vous aime beaucoup, pasteur Bwana Ali Motema ani osango,
encore une fois. Merci Nabino Nyonso, Nabino Nyonso, vous avez fêté l'anniversaire Nabino encore une fois. Mbota Maelamu, et vous avez besoin de temps, vous pouvez tout solama solo en privé. Deux numéros affichés dans l'écran Nabino, Tozawana, Po Nabino. Ceux qui nous ont besoin de vous retrouver nous prochainement, parce que les lots, ils ont acquis spécialement solo Eliezer Bakanga qui a été en prison. Depuis 5h du matin, il y a Tongo et Lelo. Et Ndeko Mike Mukeba a zoomé dans la tête. Il y a qui peut sujet na biso, il y a Mokolo et Lelo. Tolu qui peut toye, ba papa Molière a zawapi. Bo ki ba réponse. Et tolu qui peut que gouvernement coréen ait rejeté likambo ya machine à voter. To solo li yango elongo na mwana mboka Serge Kindomba tokoli ki atepenza boza satisfait na ba question na bino nyonso o botindela ki biso na ba réseaux sociaux nyonso boboto bondeko eko ba kurenye na mabota mabino soki nzambe azongite retrouvez nous prochainement na invité mususu na sujet mususu o ka bino bo senga biso yango na toko zangisa te koyambela bino invité pour que to sombitinya makanisi allez au revoir.